l'air yoza na kati ya salle d'op okende na yo avant okende il faut nga nazala présence liboso na kati ya hôpital wana pa ya omitika vraiment eya kovanda kuna na hôpital ngonga ya 15 heures biso tokomi pas même 5 minutes pa ipe yeyo bakoti na bamakaro tovandi biso komi ya kutu ata liboso mbala moko orie babenga biso mutu ya liboso babengi mama moko ya mibale babengi garçon moko aleki or opération na nga lere bakonsitaki nga docteur na alobaki abi kana yo bakosala ngo awa te mpona zongiso kaka na se bakanga po esika nga nakimaki ozongisa nga so kuna nasa motema nabima mpo asala ye renvoi abi na nga te bakosala yo awa natala babengi nga akoti na kati ya salle d'opération betinga anesthésie awa na kote oyo nazoyeba su te me naomona kaka ndenge bazosanga na kati ya meme soko diable yango alobi aya naza sirke epai aza libanda donc nzambe ya se aobelela ja kuna donc yoyo esalama eza te donc bazipi nga nakoka étouffement te bazipi nga eloko moko na elongi miniti oyo natelemi opération nange esali nini esili badokter babandi koloba bango moko mokolo liboso nayambaki ye namonaki ye compliqué comment opération oyo eleki kitoko docteur moso nabi nasalaka baopération na saint joseph nao tosala 2 opération awa nasali troisième yeyo opération nasali ya kitoko nalongoli cataracte na pete eza mea opération oyo yango wana na témoignage wana sikoyo nakomi kotambola mpe nakomi komona kitoko donc yango naza mesena sentir nzoto bien intelligent na banda oyoka mutu ebanda osala nga pasi papa ayebi kana nga ndenge ezalaka kala e na banda osentir baefe yango ebanda ekozongela nga parce que nazalaki na problème ya mutu na hôpital babisaki nga ezalaki na tension ya mutu ebanda okita nga donc na banda osala hypertension intracranienne ebanda osala kende ebimisa nga makila na zolo ntina monoko so nasali bacrise baefe yango bamikolo toleka banda ozongela nga des fois mwana so nayoki yango mwana ye na église na ye na église je crois une fois ou 2 fois na ye na église na ye oprier ka bongo mais banda osila te banda kaka kose répéter je me demande mais oyo eza nini nayebisa ye mpe tonton gloire te j'ai dit à personne sauf à la maison nde banda oki ko remarquer alors si c'était jeudi jour ezalaki fe na kota prière je vous dis nga moko na osentir ke na okende j'étais tellement malade au point où naokokata kotombola mosapi ya likolo te ya maboko te alors un moment nayo prier nayozwa bakalma na bakisi moko na banda otia na zolobo eyosala nga mwa bien je pris le courage nakepaki moninga na ngai naki na banzo osala mo koprier mais ezosimbaka te nayebisi nzambe franchement nga nalembi makambo oyo opromete nga déjà que non mpala nga nyonso ezala bien mais comment se fait-il ebandi su kozonga non mais franchement ti nazo koprier jour wana ti pokwa nango naoyoka mwa bien vendredi mpe ça va lo ezalaki lobi nayoyoka bien lobi samedi na babutwa lelo po tokota dimanche c'était vraiment donc moi ete naokoka te nzoto bien te motu ndeti nabambango na mire tant toyokoma ba 4 heures nasali crise te eloko te makili bazobimanga na monoko ti na zone nazalaki na betu na mitali nasimbi namoni mpenzaki makili nayebisi nzambe oyebi age na ngai naza na besoin okufa te et puis opromete yanga ke naozala bien na bandi oprie kanga moko nazoprier nazoyemba nzembo mo bayembaka nzambe bagenou na nga na bandi oyemba nzembo wana directement namoni en fait tant nazalaki na incankar
toi ne l'homme tono ça la tono ben en figure du pentacle la moni figure du pentacle en figure du pentacle les ana ba kombo banzambe na kati les ana ba disons d'Adonai Alpha Oméga Jésus tout. Maintenant quand la moni figure du pentacle na moni c'est comme si ba gangela ngai. Comment tu peux prier nzamba ba genou na nga donc ba moko nga mona inspiration de papa lo barake non banzambe bazé belé il faut prier ko banzambe na ngate directement dans banzolo écoute donc j'avais plus la force je disais toujours nzamba mama pone nzamba papa JR nzamba mama pone nzamba papa JR et chez moi tout à la maison tout le monde bazo banga déjà donc c'était 80 tout le monde avait vraiment peur. Bah, au Lugandais, ni to que l'hôpital a qui toi dit, on a sentir déjà qu'il a l'embi dans kokate. Mais la montée m'a intercédé dans Zamba maman jia, maman pone, Zamba papa nanga jia, Zamba maman pone, Zamba papa nanga jia, directement la sengi na qui posa mai. Même si nous on a vu à piscine mai, la méditant, la médi mai wana directement na qui mi amoro bodjo na mutu. Donc kimia na mutu et puis makilande bando bimangala munoko na zolo et kati donc pongi laissez on temple la souci na la de na la na se retrouver pe 11h na bi peu importe donc ka église donc on a église na taba voyo ati siko no ba félicité baloba bongo nzamba pambola yo nzamba ba accéder to lobi boy oki papa innocent témoignage papa innocent banda ko banga papa innocent yo banga kutu meto hôpital zo banga bon meto no zala na ngo saka na ngo yango no banga ngote papa innocent lobi ala bité o monelo no lobelo mama mwana popi vous comprenez on est zalaka moi la popi atambula na l'aise popi li bataki déjà la carte mais pili te mu de tambusi et là le tambusi za mémoire za la carte ça c'est mutu moi comprendre ma comprendre malam c'est que tant que tambola David a besoin tambola na mubi moi na banga parce que dans la mutu moi sali tant baba no sala opération papa innocent na monika moi qui to samela mani na makanga bi peut-être sur mon aventurité na moni envoyé moko azoya nzamba bina ngalile malongo akifana kote longo place bano baza tant na okende ba envoyé mo pourquoi munene ya lo beko sala ko bango tuku ya munene na ntomona ti amaka obazalaki pourquoi telemi juste la porte ya stade de place bazo payer papa Innocent pourquoi tanga moni na je vertige perte longo akei ake pa ya nyao kangi ko ngabuna kipe wana tenga ke pa na kiti ali na lungwe place na zaki na koti na kata salle d'or parce que ndo bire papa Innocent na telemi na otala donc mambe sala maki wana na pardon plus nanga mo pe na ndima kya ngoti donc na mo na ki bo papa Innocent na ni ko prier donc na otala pena ba docteur ko on so ko ba vantike yawa ngamo na otala bango ezanga te mezana makasa nani na otala bango nzamba pesi nguya na nyoso nde ba osala na bino otala ti ba bisizo moko mulai wana ba suba tsango bandi ba te call ba zo tsabole ngape na omona beba maka ho ba bolinga la zawa libanda tanga baba ndokanga na bimi na yemba mona sima mimi tiko sambela opération c'est nini to pesa nzambe merci to longi tant que to bando sambela to tala papa Innocent abimi alors nzamba za malamu nzamba pone aza bolingo to be tene to mama boto ya tupa quel nom Dieu grand to sola bana suka to nzambe ozo sambela ya papa no JR ala nzamba solo aza pe na bomo. La Bible nous dit nous sommes des témoins de Jésus-Christ. Ce qui nous a fait pour nous musala na ye, ce qui nous a fait pour nous musala
mais to solo là kobangelo côté on a la protection l'équipe de protection quand on parle les rochers c'est directement Christ lui-même Jésus est moko awa Yesu ye moko ndeka ye champion Yesu là champion oba benga ke chilobo chimakenda wani tambwa yuda hein nana yebi bakombo wana chilobo eza nani merci nzamba pambola papa ekoki nani naloba boye